Bambalo, Rakin. Bambalo, Rakin. Allô? Oui, allô? Oui, Chiba Mimi, eh. Wana Chiba? Ouais. Mimi Chikeva. Oh, maman, ma présidente. Kobengaka maa présidente te, kobengaka maa présidente te, bengaki zengi bozali nde wana maa présidente. Tunanga nini, Chiba, oyebi kodekone moko, oyebi ke nayokeli na Fally mawa, eh? Oyebi ke franchement moto mosusu akosala likambo wana me yo te. Ya solo, eh? Donc mwana wana afinga Nana, afinga mwasi Fally, afinga Fally, afinga na nga. Ale yo sikoyo ndenge oza wana Chiba. Chiba tunanga nini? Bosana nga vie na yo mobimba. Omoni nga bosana, omoni mwana naka nde nalala na rage neti lelo. Nga Mimi nde nalala na rage neti lelo. Chiba yo c'est parvenu kosnape na mwana wana, opesi ye mpe bizu susu. Oyebi koza ndoki ya Chiba. Oyebi koza naoyoko te, naoyoko makambo nini naoyoka o Chiba. Naoyoko te mpo nazala ba image nde baototindela ngai. Eza kindoki, merci ma Chiba zala na logique. Merci yo moni opesa Fally yango wana. Merci pena oyo kopesa Fally yango wana. Chiba oyebi ke mondo eza méchant, eh? Ya solo oyebi kolelisi nga na ntongo. Merci pena omoni ya kopesa Fally yango wana Chiba. Moza motema mabe, eh? Oyebi koza motema mabe makasi. Nga nayebi te so Fally asala bino nini. Bato mosusu baogalere kuna na Kini, bato bavandi na Kini kuna, il fallait kuta ata baya na place na bino. Ya solo Chiba, franchement décevoir nga. Donc na place nazala kotia, nayebi te un jour soko ozwaka so ata mbotela nga na vie na nga. Ya solo, eh? Odécourage nga na vie. Donc nayebi te so bafleur wana babilaso soki un jour baoyaka su poto likolo na yo. Ya solo, eh? Franchement décevoir bato na niveau moko. Donc da baotindela nga video na bi o Chiba ozwi mpe mwana wana mpe afinga Nana Ketchup, yo opesi mwana wana bizu na motu. Ah, Chiba oza ndoki, eh? Oya mpe ndoki ya solo, oya mpe mwana mabe moko. Oyebi nayokeli Fally pasi moko na motema. Nga ata afingi ngai, je m'en fous. Nga finga ne ngai, problème eza te. Me nabokola ye, nalesa ye, nalatisa ye. Mais un jour kaka tokomonanaka na ye, makofinga mwasi Afally te. Yo Chiba oke kopermettre kozala na mwana wana afinga mwasi Afally. Fally moto amema yo na poto. Ah Chiba, mais non, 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 franchement ezalaka te, ezalaka te Chiba, ezalaka te. Ngai naza esu mama na yo te. Ngai mpe nabosana nga na vie na yo. Omoni kaka ozala ozwi mwana wana, opesi ye bizu na motu. Ah, mwana wana eloko te. Omoni mwana wana aza eloko te. Naye te so osutukeli nini. Bamusicien kutu, j'en ai rien à foutre. Ozala na Héritier, ozala na Celeo, je m'en fous, etalinga te. Mais mwana wana te, ozo comprendre? Mwana wana te, mwana wana kutu te. Mwana wana finga Nana Ketchup, eh? Mwana mwasi aza kolatisa bino, azolambela bino etu lelo baoboya ne mpeke no Fally, eh? Oza na bandeko nanga mpe naza na bandeko na ngai, mema bango na poto. Mais atika famille na ye na poto mpo amema bino na poto. Ale, merci oyo omoni ya kopesa Fally yango wana. Afinga mwasi Afally. Chiba, merci, eh? Mais problème eza te. 100 jours, un jour tomonana kaka. Nga kopesaka nga su mbote te na vie na yo. Vie na mobimba, sala kutu loko oyebaka ngai te. Ozo comprendre? Vie na yo mobimba mpena, sala neti omoni place na tia mwana wana, place na tie oyo sikoyo na minute oyo. Donc vie no mobimba, sala neti oyebaka nga te. Oyebi obimisanga mai ya miso na ngai. Donc vie na yo mobimba ko Chiba, sala lokola oyebanga te na vie na yo. Ampesi mokolo naomona kaka na Fally ko mama na ngai kenda, omona mamu na osala o ondima teke eza ngai. Nayebi so kaka boye, ebembele okufa nyama. Rakin. Rien à dire, quoi.